Tala, moni bakombata ba bambwa. Bambwa? Bambwa ko? Bambwa? Bakombata ba bambwa. Okamwa, eh? Ennemi ya musique ya Congo, ezalaka ba musicien congolais. Ndeni preuve ezali? Ah. Pesa biso exemple moko. Preuve ezala nini? Preuve ezala ndenge nini? Preuve eza facile. Ese bayokanaka. Werrason abeta, mais vis-à-vis ya démarche yango ezalaki Tala bien te. nano. Yo natuni yo, omonaki yango? Namonaki video ya Kofi azoloba na TV. Ya soutenir Wera. Ah, te, asali nde video te. Oyoki Fally basoutenaki Wera? Oui. Ah, omonaki Nasali yango? video te, ta mosusu de cœur. Tala. Omoni ko? Tala biso bacombattant ba bambwa. Sont des chiens gardiens ya biso otya tembe. Bacombattant na problème te. Yo aussi lelo Wera, JB, Kofi, Tshala Mwana, Ferre, bango tout bake mona bacombattant, bacombattant bakoboya. Biso ndio na meko eloko moko boye kokamwa. Tous les artistes baganga wana sont des Français. Ah! Ezaka nga mema. Nani aza français? Apesaka. Aïe aïe, Nani aza français? Okolenga omolenga. Nani tapesaka? Omolenga. Nani? Nani aza français? Nani olengi te. Sont des résidents en Europe. Oh, mais résident eza kozala français te. Yoka na ezopesa yo. Tomona parabole, toboyi kobimisa nanu, toza na banquete. Ce sont des Français, ce sont des résidents. Oyebi mama Kalunga? Oyebi ye? Oyebi, oyebi ye te? Aza nani? Mama Kalunga asala théâtre. Abetaka wapi? Abetaka wapi? Mama Kalunga asala théâtre. Abetaka wapi? Yebisa, mama Kalunga abeta wapi? O production voici mama Kalunga en spectacle, omona yango wapi? Omona yango te. Mais atongi école, atongi école mama Kalunga. Bongo bato bao bagangi oyo bokumisaka wana, ntango tokendaka bakaribu, yoka bato ya karibu varete, bongo bato yango bazobundama batise bana succès. Tala complexe congolais ya siki succès mayele. Mais soki olobi, tala ado mosusu, tosala émission moko boye sango expressement, tosala balettre kaka na kati ya émission wana. Olobi ke bon, mais secteur kingani komela biso mwa lettre moko ya nini ya ntango otala yango bi oyo bolole. Tala peto bina file nakomi na nini na WhatsApp na numéro nga boite bina file. Oza na etnc te, toza na komba ya Karibu Variété. Petit abuda na ete ngai petit yebi succès non. Tala, oyebi kotala. Mais ye loba azala na succès. Succès, bino bosaka na succès. Tala, opeka na mawa. Lelo mpe quartier latin misusu basi bakaba ya babiloko, bazela voyage, bake mpe te. Kisi nzoro azolela lokola azolela. Ah vieux, nandimaki te, passeport yango oyo, passeport yango oyo, visa yango oyo. Mais koyoka Kofi alobaki soki babome babomi jour ya concert wana. Mais papa, est ce que ce qu'il a parlé, c'est normal? Ofinga bato balaka na balabala, ofinga non. Ndeko na ngai, nayebi so moto akosanga na combattant ngai na kisasa, ngai na kocombattre ye. Mais Chaka Kongo, oyebaki oyo oza na Kisasa Oh! bato baa na poto okoma difficulté, Chaka Kongo. Bina file, oyebaka Beni ya Mabo? Oyebi Beni ya Mabo? Beni ya Mabo, oyebaka ye? Un petit patron ya Choc Star, patron ya Maison Scarpa, omo bajana na badefao ta bakombo ye damema na poto, même bamaître Gims wana, c'est papa na biso Beni ya Mabo. Eza nango papa mamuta amemaka maître Gims na poto te. Leki nanga bina file Ben malade, Ben Dibiama malade ya mama yemo. Ben Mabo est mort combien de mois na morgue? Pas d'argent, non, pas d'argent ya kobimisa corps. Il fallait payer dans les 6000 conditions de dollars, pas d'argent. Mais Ben Yamabo abima kona, Ben Yamabo ebima na mokanda ya artiste en danger. Bina file mwana lokola biso na mosusu oyo biso na sango to na pouvoir, pouvoir ya Nzambe, na pouvoir ya Nzambe. Ngai na bangaka bato wana te. Mais likambo tozoloba, likambo ya musique na poto, kisi na Congo, parce que Imaki Makengo, ndakozwa ye, totamba na ye na motuka. Otala ndenge baartiste bakomi babolole na Kisasa. Mopa mokonzi, retirez vos mots. Ezalaki vraiment esaki ba bandeko biso moto ya pasi mingi, en tout cas eza bien. Soki babomi, baboma ye. Non, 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 ce qu'il a parlé, à part ça, non, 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 na koboma ye. Mais bango bandolo badaki baboma ye, Kofi okufa. Non, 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 non. Baboketu wana babimisi ya bango bongo. Nalobi e topela so moto te. Nalobi na Kofi Olomide aretire bamo na ye wana, asenga même pardon po Kofi asenga ne pardon, nebi kosenga pardon akende facile te. Aretire amo na ye. Edi Diora ye so kopaa mokonzi asala émission moko, aretire amo wana, c'était Oui, Trésor. Boni? Ouais, ça va. Biso ato nzala, to na biloko kolia te. Non, Trésor, ne te jouez pas avec moi. Bosaka na nga te komi nini? Hein? Aziz auti obenga nga o yaya, eloko ya kolia eza te. Carmi abenga nga kuna, yaya tolambi te. Au juste, j'ai envoyé moi oyo natindi 300 euros mpona baprovision. Mais bozoyebisa nga lelo. Lelo kaka na début ya mois boye eloko ya kolia eza te, donc provision to ba mama atie na ye provision na ndako te. Ne te joue pas avec moi, l'argent en Europe, je te ramasse pas dans le dessous du trou du souris, hein, papa. Tala, bosala lisusu lokola anse te. Cuisine na biso ebongiseli bandeko na bino na bamasa na bino makambo ya kitoko. Mpo na kosomba biloko na mokili mobimba, consultez notre site internet ou téléchargez l'application Cuisine na biso, to mpe bosabonner na page Facebook, Twitter, Instagram to YouTube, to mpe bobenga na numero ya Cuisine na biso. Cuisine na biso ekokomisa biloko na bino na bafamille na bino mpe epa bamasa na bino na Kinshasa. Surtout, profitez na formule na biso pack mpo eza très avantageux. Voilà, Bosambwe. Pas question de comme ça. Je paye l'argent, on vous grignote la nourriture. Oui, Trésor. Boni? Ouais, ça va. Biso ato nzala, to na biloko kolia te. Non, Trésor, ne te jouez pas avec moi. Bosaka na nga te komi nini? Hein? Aziz auti obenga nga o yaya, eloko ya kolia eza te. Carmi abenga nga kuna, yaya tolambi te. Au juste, j'ai envoyé moi oyo natindi 300 euros mpona baprovision. Mais bozoyebisa nga lelo. Lelo kaka na début ya mois boye eloko ya kolia eza te, donc provision to ba mama atie na ye provision na ndako te. Ne te joue pas avec moi, l'argent en Europe, je te ramasse pas dans le dessous du trou du souris, hein, papa. Tala, bosala lisusu lokola anse te. Cuisine na biso ebongiseli bandeko na bino na bamasa na bino makambo ya kitoko. Mpo na kosomba biloko na mokili mobimba, consultez notre site internet ou téléchargez l'application Cuisine na biso, to mpe bosabonner na page Facebook, Twitter, Instagram to YouTube, to mpe bobenga na numero ya Cuisine na biso. Cuisine na biso ekokomisa biloko na bino na bafamille na bino mpe epa bamasa na bino na Kinshasa. Surtout, profitez na formule na biso pack mpo eza très avantageux. Voilà, Bosambwe. Pas question de comme ça. Je paye l'argent, on vous grignote la nourriture. C'est bien commencé, Bandi. Une grande émission, émission kitoko, bozalaka nango, bosepelaka komona mwana mboka, les gros titres de la presse. Je tiens vraiment au opesa bino mbote et puis bonne week-end à tout le monde. Merci à bato tout balingaka biso tolamuka bien. Bozomona biso toza pembeni ya monument ya Papa Wemba, a toza na village Molokai, eza croisement ya avenue du stade na Oshwe na coin nango. Place de préféré lelo tosala na biso émission na biso awa. Vraiment nakopesa directement mbote na baye basoutenaka biso de près de lo balinga ete tozala bien. Merci beaucoup na mama, merci beaucoup na code na code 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 le boss Costa Couleur, mbote place yo zwami. Merci beaucoup na merci Koya Gobelisha, mama Andiluwawa, un enfant pas comme les autres. Merci Koya Gobelisha, mama Andiluwawa, un enfant pas comme les autres. Napesi yo mbote, mare na biso, place yo zwami, napesi yo mbote makasi. Merci beaucoup na ebale ya monene, océan vitesse à chrono, océan, océan Diallo, vitesse à vitesse, océan yaza ebale ya monene. Merci Koya Gobelisha. Et puis napesa mbote na mingi mingi ya Giewa, mokonzi ya Grenoble, napesi ye mbote lelo. Vraiment, je tiens vraiment à signaler que toza na croisement ya Oshwe na avenue du stade, na coin côté basala monument ya Papa Wemba. Liste bato bamona, bato mosusu basala ba 20 ans, ba 30 ans oyo bamona susu Matonge te. Matonge wa ba capitale ya Kinshasa, Matonge yango. Lelo invité na nga aza Chaka Congo, artiste danger. Tokotouche bapoint ebele na Chaka Congo à propos makambo oyo ozosala biso mpasi, parce que ye azalaka pene ya bamusicien, azalaka wana mpona soutien ya baartiste nyonso. Tomona oyo nyonso Chaka Congo asalaka. Ndenge asepumonaka mpona baartiste, lelo azosepumone mpona Koffi Olomide na annulation ya concert ya Paris La Défense U Arena. Ça fait tellement mal. Bato mosusu balobi na biso, tomoni bapublication ebele. Héritier Watana baauto poste hier soir, ayebisi bato, atindi bato bokende le 27 na concert na U Arena Paris La Défense, concert ezali. Et puis Koffi Olomide qui tient jusqu'à maintenant dire que concert na ezali, eza annulé te. Na Chaka Kongo tokosolola, toyeba si réellement, parce que concert eza to eza te, to eza rubrique to nini, toyeba ti suka yango eza nini. Chaka Kongo, mbote d'abord, parce que tobandeli na mbote te. Mbote papa ya mama Iko. Maintenant moi na biso ezalaka biso biso bato te oyo ta nde basaka na baartiste. Yango na oloba, oyo eza pierre tombale basalaka mpona monument Papa Wemba, mais je ne sais pas. Pierre banda baposa yango kawa batia monument ya Wemba yango. Ça fait combien de 5 ans yango oyo depuis baposa yango? Mbongo ekenda na rame. Ekenda nini? Na rame. Ekendaka mera motekaka mikolo. Kasi ntango Wemba kufaka, bawelaka matanga te. Yango baka so batango mosusu ba Saka Kongo wana ndiko matanga Wemba nga bitika bango basala après. Mais papa Chaka Kongo, basalaka bakermesse awa oyo, babralima na babrakongo eyaka awa, eteka bastand, koteka bastand, bakotisa bambongo. Mbongo wana, barecette wana basala mpona Papa Wemba? Ekenda na rame, na rame, rame arécupéré yango. Rame arécupéré yango ndeni? Rame arécupéré yango. Arécupéré yango ndeni? Omoni ko vraiment, nakoyebisa nanu, napesi tous les combattants mbote bazali, tous les Congolais, parce que ngai nazali au centre ya makambo mosusu elekaka lelo. Bango bavérité, bavérité mosusu na ebima lelo, koyeba lelo awa, parce que tobombi yango mpe trop. Tozwa mpe eloko moko te. Bana 60 toza indépendance, tokomela mbula boni? 60 combien? 61 ans. 61 ans. Mwana aza ndenge nini? Akomi koko te. Koko. Ti tokomi kaka tozokoka mokili bokoko ekutikisa ya bozoba wana kaka ya kobangaka, bazosakana na biso mboka, bazosakana. Kongo ekomi eloko neti bale kaka, bazobwaka yango, baboti boye nini. Mboka, tobundela mboka. Mwa eloko bakombate bazoloba, il faut koyoka bango nano, il faut les entendre. Si aujourd'hui il y a un changement en RDC, ce sont des combattants congolais awa craintif, même bazobete fimbu, chinois azobete fimbu. Oh, le Congo est bon, nous sommes dans le calme, nous avons la paix. Bandeko biso azokufa kuna chaque jour, jour et nuit. Tala ndeko na ngai, emoni ko makambo oyo ezopesa biso mpasi. Ça fait mal, ça fait mal. Ekoma culture ya Congo ezokufa, ekufi bongo liseki te. Bayebi bacombattant oyo ozobi lelo, bakomba basalaki eza bien. Bango baokitisa culture ya mboka na biso, Chaka Congo. Bakisi ndenge nini? Bakitisi yango, ça fait 12 ans yango babeta na niveau Europe te. Niveau Europe wana oyo bande komatisa baartiste, bamisi yango, bande kobonga, bande omema baparent, bande omema bandeko na bango bapoto, makambo ebele. Vie oyo ezalaki actuellement kala eza oyo eza lelo te. Alors bango baodétruire culture na biso. Moment baivoirien, basud africain, banani tu bazogagner, banigérien baogagner, biso baosepela na komba oyo bacongolais bazobundisa culture ya mboka na biso. Wana raison na yo. Culture ekiti na ignorance na biso, ignorance na biso. Tala, jour bacongolais bacomprendre ke faut tozala uni. Frantz Fanon aloba, si l'Afrique a une forme ya ni revolver gâchette, c'est le Congo. Toza na puissance makasi ye. Toza nini na Congo? Tala awa, bandunda ezali awa, obwaka kaka bandunda mpe oleni mpe ndunda mpe. Oyo baloni te, oyo baloni te, ebimi yango moko. Zofana, tala, Nzambe nangi Congo. Dieu, c'est un Congolais. Soki oyeba yango te, Dieu, c'est un Congolais. Babi Nzambe aza monene. Nzambe aza Congolais, ondima te? Nzambe alingi mboko trop. Banda babanda indépendance, faut kokabola Congo, toteka bo, tosala bo, bazopatapatapata, parce que Nzambe avalala efatala Congo. Malheur na biso, c'est quoi? On a importé des cultures. Oyo yali culture ya congolais te. Moto abimisi mbeli, toyibi, tokopie baculture ya bato mosusu. Yango lelo tokomi na niveau oyo. Un congolais aza moto ya bolingo, moto ya bolingo, moto ya amour du prochain. Lelo lobi ni Congo culture ekufi, bana babomi culture. C'est pas c'est pas les combattants. Eza banani? Ah, eza banani oyo babomi culture? Ça fait 12 ans oyo babetaka su na poto te, badate nyonso ya lelo. Concert ya Ferre Gola annulé, ya Werrason annulé, ya Koffi Olomide annulé. Alors totikali na Fabregas na Wazekwa oyo baremportaki concert na bango. Alors, vieux Chaka Congo, baannulation ya baconcert oyo ezosalama na niveau ya Paris, est ce que eza source nango eza bacombattant to source nango eza que comité, en fait, France na RDC bayokana lisusu te, to courant ezoleka? Tonto Bokelo wana, mwana ve Johnny Bokelo, basala remix ya Mwambe Mwambe huit fois, esala succès, hein? Mama Jenny Bokelo, mwasi na ye José Mengi, mokonzi ya bamama. To bavérité, bacombattant babomi combat te, baboyi misiki te. Baennemi ya culture ya congolais bazala nani? Banani? Oyeba yango te, kaka bango moko baartiste. Ah, vieux Chaka, koyebisa biso bongo te, koyebisa biso bongo te. Eloko nini ezoprouve ke bango moko baza baennemi? Omoni, omo comprendre makambo ke tala, moni bacombattant ba bambwa. Bambwa? Bambwa ko. Bambwa? Bacombattant ba bambwa, okamwa? Bambwa? Oh? Bacombattant baza bambwa, biso comprendre rien. Ce sont des chiens gardiens. Soki okimba ota wu wu wu, bima libanda, oyoka, otala nanu ntango mosusu moyibi akoti. Bango bazokengela biso, ozolanda oyo nyonso ozoleka. Oyo mwana soki ivi pan ivi pan, soki atindi oyo soki nini, émission na nini, okotala yango zopan. Bango bamonaka nyonso ozoleka, baza na déjà na information. Ndeko na ngai, jour les artistes tozala conscient que l'ennemi de la musique congolaise sont des musiciens congolais. Ndenge nini? Eloko eza nini? Parce que tomoni oyo asalaki, abengisaki mama Tshala Mwana na concert oyo aso abengisa bayuda du Congo, oyo asala abengisaki Zaiko Langalanga, abengisaki na bamusicien mpo basala union, babeta concert wana, eraté. Tomoni Koffi Olomide oyo abengisi na baétranger baya concert mpo tosala culture na mboka biso etombama. Alors banile mpe susu. Sikoyo oyebisanga, ennemi ya congolais eza nini? Ennemi basala su concert lokola francophonie, lokola esami na Kisasa, etamba na poto. Ennemi ya musique ya Congo ezalaka bamusicien congolais. Ndeni? Preuve eza nini? Eza biso exemple moko. Preuve ezala nini? Preuve ezala ndenge nini? Preuve eza facile. Ese bayokanaka? Mais bayokana. Tomoni Werrason abengisi Zaiko, so bayokanaka te, Zaiko angaka te. Abengisi du Congo, abengisi mama Tshala Mwana, abengisaki JB Mpiana, abengisi Fabregas, abengisi nani, Héritier Watanabe. Sandra Bumba, okoki makambo yango, okoki makambo yango aloba wana. Yoka bolingo wana, bolingo. Meme bolingo, parce que abengisi baartiste ebele. Ale Bumba wana, bolingo, ozoka bolingo mabe eza wapi? Yo bi bayokanaka te? Bayokanaka. Bon, sikoyo na aide moke, ntango Wera yango abeta concert na Zénith wana, oyoki Koffi Olomide asoutenaki concert wana? Pesaka réponse. Oh, tomoni Ferre Gola asoutenaki yango. Natuni yo, non? Répondre. Bon, tomonaki appui ya Koffi Olomide te, mais vis-à-vis ke na motema Koffi Olomide, na bainterview na ye alobaki ke azali na besoin Werrason abeta, mais vis-à-vis ya démarche. Tala nano, yo natuni yo, omonaki yango? Namonaki video ya Koffi azoloba na TV. Asoutenir Wera? Te, asali nde video te. Oyoki Fally basoutenaki Wera? Oui, nasali video te, ta mosusu de cœur. Tala, omoni ko tala biso bacombattant ba bambwa sont des chiens gardien ya biso. Otya tembe, bacombattant na problème te. Yo osi lelo Wera, JB, Koffi, Tshala Mwana, Ferre, bango nyonso tu bakemona bacombattant. Bacombattant bakoboya, bakoboya te, parce que bayebi bien que nous-mêmes les artistes toyokanaka te, tolinganaka na biso te. Sikoyo ekomi ah, soki ngai nabeti balobaki ngai nazongisi miziki atokase kaka ndenge wana bazoniata moninga niata moninga mais non. Mais so olobi bongo, Shaka Kongo, na ose rappeler na mambo ya pasteur Denis Lessie azoloba hmm. Fally Ipupa abetaki, asengaki aide ya motu te, mabeta concert tomona. Et puis eh, babi étoile ya Fally eza tellement edomine baetoile ya bato mosusu, yango moni bamisusu baka kobeta concert. Yo oloba nini? Yango eh, pasteur Denis Lessie abi étoile ya Fally eza tellement di ezobrûle makasi, yango yango ezodomine. Ye abetaki? Eh, Fally abetaki. Abetaki. Et puis nde kayimba mwa chance obeta. Émission yango ozwanga avant, il fallait l'action mémo tosali. On connaît beaucoup de choses, makambo mona baganga wana, bato azoboma biso, bakonzi ya mboka oyo, des fanatiques des artistes. Nos autorités bazo croire que Koffi qui est sage, qui est malin, c'est Wera, c'est JB, c'est Fally, c'est Ferre. Biso babama ndombo oyo, bato lataka bamapapa, basandale to bato pamba. On connaît beaucoup de choses, toyebi qui était comment la procédure était, toyebi comment ça s'est passé. De toute façon, eza na bankete, ezokende malembe malembe malembe. Nzambe asunga biso. Rôle na ngai, tokosala guerre na bacongolais, entre congolais te. Commandant Eso, baboketu banyonso, tous les combattants baliaka fufu lokola ngai, Thomson, toi, culture moko to makila moko, bacongolais. Yo kende, okende na Western, na MoneyGram, otala bolingo bato bazalaka na biso. Yaya na Covid, ah non, ngai so omengi kofinga combattant na kobeto molangi. Mais mpe Shaka Congo, est ce que problème ya combattant eza baartiste musicien? Parce que misu mpe babi bakomi ekomi bacompte à rendre. Ta mosusu musicien combattant moko alingaka mission te, basaleli likita. Tala. Est ce que depuis babanda kosokomila, depuis babanda komba na bango, ese ememela Congo nini oyo? Est ce que depuis bango babanda mpe komba yango, babetaka na poto te? Est ce que bato bakufaka te na Beni? Est ce que Beni oyo bato bakufaka te? Beni bakufaka depuis ntango Mobutu, bato bakufaka ti sikoyo, bato bakufaka kaka. Est ce que kokanga musique ebeta te eza kolongola président na mboka oyo, batia président mosusu? Papa. Solution eza nini? Fesha. Kofi, ntango avant élection, Kofi alobaki eloko wana moko mabe mpo na Kabila, ebouja ebouja, oyebi yango, ebouja. Non, alobaki déclaration moko asalaka mpo ntango élection, eboujaki. Ndeko na ngai, pour le moment to na besoin te ke tokundula bapota ya kala, tokende badone ya sika, topesa chance na vision ezokoya, parce que oyo mingi oyo kutu bacombattant, c'est rien. Bana oyo babotami na poto, c'est le vrai problème. Quand ils voient, bakei na nani, na internet, le Congo a des diamants, le Congo atala appareil, cet appareil, c'est le contrat du Congo. Mais ntango otala mboka le Congo, mais c'est impossible. Il y a déjà ye mwana mobali okomi nani, limbisaka mokenda ni bayaki yaki makolo, komi nani, en tout cas. Freddy, en tout cas. En tout cas quoi, en tout, en tout cas, bayaki yaki kisa, ocomprendre. Mais biloko baartiste bayembaka, bamona yango liseki, mais non, c'est la vérité, c'est la vérité. Parce que oui, les artistes, les pauvres artistes, ntango mosusu name kofunga eloko moko kokamwa, tous les artistes baganga wana so de français. Ezaka nga memanga nani aza fesaka? Nani aza français? Okolenga. Nani ta fesaka? Okolenga. Nani, nani aza français? Nani olengi te, sont des résidents en Europe. Oh, mais résident eza kozala français te. Yoka na ezopesa yo, tomona parabole, tokoki kobimisa nanu, toza na banquete. Ce sont des français, ce sont des résidents. Mais bana bato neti bana Wera wana oyo bakende Zénith ti sikoyo, kutu bana na nini babe yango na Kimpa, ezaka na non, bazaka na souci kaka. Non, toti koboma jeunesse, toti koboma culture na biso na ignorance, na aveuglement durant 62 ans, soki 63 ans, tozokende ti sikoyo kaka pasi na pasi. Kongo kaka pasi na pasi. Jour nini tokoya wa tomeli masanga, tolie, tosepeli? Kaka chaque jour kaka eh, on tire déjà Beni, on tire déjà nini à l'Équateur, eh, kaka on tire, on tire, on tire. Thierry wana ekosila mokolo nini? Ti Congolais akoyeba ke non, nationalisme efe kota ezonga. Yango moni ke bana wana oyo babotami na poto esala bango soni na baninga na bango que tala, tala, voici votre pays, voici le peuple congolais. Mais ça, mais, mais apparemment, on nous dit que le Congo a beaucoup de richesses. Et qu'il wapi? Coltan. Lelo bazobongisa mituka bino osala maka na batterie na nini na électronique mabele nini cobalt na biso ekoka na uta awa, or ezali awa, diamant ezali awa, nyonso ezo ezali awa. Bomu ndeko na ngai, plus grave, Thomson oyo, Thomson oyo importé, tozangi bamai okola ngolongolo kutu ola ye nani bijisa nani, bijisa na nini, okola kolia okela nini, bijisa nani okola kolia keye na mai na mai na biso bangolo bakola mibange, moto kopesi aza te. Lac Tanganyika, plus de 7 couches ya mbisi ti lelo ekufa. Bateau de pêche balaka biso ti lelo eyaka te. Papa, on doit Ah, non, non, non. Vieux Chaka Congo, na momo oyo ozoloba nanga, baartiste bamona mpasi. Tomonaka motu lokwa Karmapa ayembela bamama yemo, tomonaka Karmapa ayembela bato lokwa Isef eleka wana. Est ce que ese change nini na mboka oyo? Parce que po combattant azala po atelemela kaka musicien, avant bando obeta bapoliticien, lelo babetaka bango lisusu te, bakoma kosengage kaka na bamusicien. Vieux Chaka Congo, ntango toza besoin révolution na mboka, est ce que faut combat ezala normal mpo ezala révolution ekɔta na mboka? Ti sikoyo combat eza kaka mpona bamusicien. Est ce que bacombattants wana oyo bazolobaka wana bazomona te? Baza bavete, bazomona ba basuru muyete, bazoyoka ozoloka nyonso to na mboka oyo. Ndeko na ngai, c'est le moment tobundela mboka. C'est notre pays, le pays, la RDC, notre pays. Baventure ekoti na mboka, chinois azotanda congolais filme na kati ya mboka ndenge nya congolais mpe azotala mpe ndenge wana sans kose révolter. Libanais akokangisa congolais, bakosala mpe eloko. Non, d'une façon tozo remercier ke lelo esika tozokende, il y aura des changements. Congolais mo comprendre que non, babuzz oyo basalaka biso na bafacebook wana, ce sont des buzz. Nous voulons la réalité. Bon, ozo reprocher bamusicien nini basala, vieux Chaka? Bamusicien d'abord, un Franco, Tabu Ley, Kiamwangana, balobana te, hein? Guerre ya makasi. Mais s'il y a un problème des artistes et musiciens, bango misato batelemi elongo mpo na solution. Yo na koyebisa yo lisolo moko ota mosu kokamwa. Tosali memo moko ya marche mpona baconcert, baactivité culturelle ezonga. Bana bakombata biso kaka bango bogangaka wana te, baboyi nzoko se bazwa deja mbongo. Président mpe bazwa mbongo ya Covid, bazwa mbongo bongo bolingi mbongo ekende. Bazwa mbongo ya Covid, bayembela Covid, bapesa bango mbongo? Non, le chef de l'État apesa bango mbongo ya Covid. Babi batisi ozobeta susu te, bazwa moyen ya kovivre. Makambo ozobisa biso eza ya solo? Na momo bango baoloba bazwaka ata appui ya gouvernement te na baartiste nyonso. Bakonzi balingi biso, les autorités nous aiment et biso olingi bakonzi na biso te. Les autorités nous aiment. Lelo ta mosu oyeba te, lelo tobunda likambo ya karibu variété. Lelo bayebake ndenge oza na poto wana, artiste ke kofuta so 1000 francs te. Mais il y a des artistes baza contre na nini na likanisi wana. Oh. Mais vieux Chaka Kongo, baloba yo osalaka te, yo gagnaka na nsima na bango, yo boye na boye, osalaka te, yo osalaka baconflit na bafamille so. Yoka nga na yoka nana, yoka na nana na aide yo ye te, azoyoka biso te. Mémoire yango oyo Wemba azoyoka biso te. Wemba souci na ezalaka leka ministre ya culture, art, azalaki na souci ya mboka na ye. Et ces gens là oganga baganga wana, oyebi mama Kalunga? Oyebi ye? Oyebi, oyebi ye te? Aza nani? Mama Kalunga asala théâtre. Abetaka, abetaka. Mama Kalunga asala théâtre. Abetaka wapi? Yebisa mama Kalunga abeta wapi? O production voici mama Kalunga en spectacle. Omona ngo wapi? Omona ngo te. Mais atongi école. Atongi école mama Kalunga. Bongo ba bato ba baganga oyo bokumisaka wana, qu'est-ce qu'ils ont fait dans ce pays? Lelo rentrée scolaire ezoleka sikoyo. Est-ce bakanisi ata ba veuve ata ba orphelins des artistes bayebi ke bato na bana to na basi batikela biso mais na matanga ndenge bayaka bayaka ta mwana oyo eza jibe masamba otolakisanga image moko ya mama makila oyo bawelaki matanga me bekuta to ah, yaya kokuta biloko ya makila mama makila ko comédienne jibe masamba azobongisanga lobi bango bawelaka nde na matanga toza na groupe moko tosenge tokoma la révolution culturelle échanger makambo échanger ba données esomona puis lobi oyo ba bonne image toza ntango tokendaka ba karibu yoka bato ya karibu varete eh bongo bato yango bazobunda mabatise bana succès tala complexe congolais ya aziki succès mayele mais soki olobi tala ado mosusu tosala émission moko boye sango expressement tosala ba lettre kaka na kati ya émission wana olobi ke bon euh, na secteur kingani komela biso mwa lettre moko ya nini ya ntango otala yango bi eh, oyo bolole moni bato wana ko tani mwa petit oyo misien ebele baza bolole c'est ça nalobi tala petit obina filet nakomi na nini na whatsapp na nimero nga bina filet oza na etnc te toza na combat ya karibu variété eh, petit abuda na ye ti ngai petit yebi succès non tala oyebi kotala mais ye loba azala na succès succès bino bosaka na succès tala opeka na mawa tata moko grand musicien saka congo nazobela nazangi eloko ya kolia leki na ngai j'ai pleuré j'ai pleuré tala succès akola milinga ti esinga aleka na karibu ngai bana bazola karibu bango baleki na biso bango baza il faut même na karibu voilà fana lakisa nini nango eh, eh, cahier de charge tosali totiki toyebisi ya karibu batya espace moko mpo na bajeune talent tala ezobunda bato bo yo mwa lokola bina file oyoki likambo ndenge wana koya mbango te makasi bango yaka matanga bao bamona bango bakobeta miziki hmm. tala ngai naboyaka likambo ya matanga wana ngai nalingaka yango te Oh, mais vieux Charles oyebi olingaka mitanga te to bato bakokamwa mpo bayebi ke yo batia yo nde monument ya matanga yo panza babakiza yo makambo ya mama shako awa fami panzana ndeko na ngai hmm. bakiza makambo yoka yoka na ede yo hmm. oyo ezali association hmm. ozopa nanga bien eza na soubassement oyebi ya ndimosi oyebi ye oyo aza gravement malade sikoyo ah olobi nini aza gravement malade est ce que omoni défilé ya bacomédien na nini na nini na epai ya ndimosi te lobi le collègue Aisha Koko lobi atosomba biloko atotikela ye napesi Ange Luzolo mais ça se passe ça se passe partout dans tous les secteurs car quelqu'un malade wakoya te ngai napesaka mbela nalinga te artiste congolais basaka na ye il y a des tombes bato ado elenga oyo odile yoka yemba ana pie tombale te ye mutu alamusa peuple atandele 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 ekobaluka atandele ala tombe te ado elenga tombe eza te mama ma monoko tombo eza te bansengo da ngenda na kaka boye ngai nalingaka te basanga na artiste ekosala mpasi oyebaka sunda base sunda base tokende nano une fois kosala émission mpa na ye kuna babetaka masasi voilà est ce que omoi ata mise moko ayaka na matanga sunda base omoi ata mise moko acontribue na basunda base oh mais jibe acontribua papa oyo ayebisa polémique te hmm. je vous donne des révélations yango na bamakambo bato balobaka balobaka yango yo tala awa tala chaka kongo mange. très bien chez lui. Vie na ngai vie ya pasi, mais vie na ngai Dieu apesi nga possibilité moko neti diaspora. Bazwaka ta mosusu papa Tshaka Kongo, soma mwa loso, soma mwa lipapa, soma nde comprendre. C'est le premier ministre honoraire Bruno Tshibala. Oyo aida biso aza kuna sous la base okola mwana moke dans les oubliettes. Sunda base atika mwasi na bana, atika mwasi na zemi, esoki ata mise moko bayoto na succès baketela sunda mwasi ya sunda base leki yo makambo ebeleka makambo oyo te. C'est très triste. Bonso makambo bakombata bandima baartiste bona bolingo te. Seki yo Shaka Kongo oza pour babetaka na bango te na poto. Babeta te pourquoi? Faut babeta, beta te pourquoi? Sikoyo Shaka Kongo, topesa idée moko. Yo oza artiste ya danger. Est ce que so bamusicien balobi lelo bayo komona yo, basangana, bakumba, okende poto, okende okutana na bakomba nde osala terrain d'attente moko mpo bacombattant na bamusicien bakutana, tobongisa, tosala eloko moko, est ce que yo kozala d'accord nango? Ngai nabombaka eloko moko te, nabombaka rien. Wera ebi Werrason, c'est parmi les seuls musiciens, Werrason, qui me comprendre, oyo apanga respect, oyo soki nake mpa na ye mpe bauti voyage fo na bilamba biloko na ngai, comprendre. Dans toutes ces émissions, Werrason abiki ce monsieur là, eloko moke ezangi bamoyen. Ayebisi nga avant-hier: "Tshaka Kongo, tie notre Mandela, tie notre Mandela." Mais derrière ezalaki na nini? Na ambassade ya France oyo abundela Wera te. Bongo mpona ngai na tala tobisa mosu makambo ebele awa te. Ebi tata Adolphe babengisi ye na ner mpe ya son âme, papa na biso Mira, Mira, papa Mira na waka pa ANR ebengi ngai: "Tshaka Kongo, yaka awa." Wana monaka okoka te, tikala tala oyo bagangaka ko bagangaka, oyo bagangaka bagangaka mosu babenga na ANR kuna, kozonga to kozonga te. Ndoko otuna kuna mpe avocat mpe akotaka kuna te. Nake na ANR: "Tshaka Kongo, appelle-nous Adolphe Dominguez." Tata, oza wapi? Oh boye naza na ANR, bala besoin na yo. Ah, ebike tata atika motuka na coin nga. Tata kola azali bakoma kaka pan. Adolphe akoti, mokonzi ya ANR atuni Adolphe: "Qui t'a donné la permission de chanter Zoa Kabila?" Ok mokonzi, tosala kaka ngo kaka mpona kaka mwa libanga. Anko papa mili azalaka kanda. Ngabi papa nafukama, limbisa, to elongola baparti wana oyo azwa Kabila na banzembo nyonso aya oyo nasalaka. Bon, tokumbisa kaka Nzambe ke Dieu qui a permis ke ngai lelo namema cruise wana. Soki lelo alobi ke Tshaka Kongo, c'est son frère Boketshu, c'est mon ami, mwasi na ye camarade, ayebi bien, tosololaka bien, bacommande so bandeko, tosololaka bien. Non, to ngai napeki idée moko boye, to minimiser yango te, parce que le danger, c'est quoi? C'est non, c'est la génération future qui va subir. Nde bamisa Wera bamonaki toke mpona poto, ntanso asali vi na bango lelo. Bakenda te. Bakenda te. Lelo mpe quartier latin misusu basi bakaba babiloko, bazela voyage, bake mpe te. Kisi nzora azolela lokola azolela: "Ah vieux, nandimaki te, passeport yango oyo, passeport yango oyo, visa yango oyo." Amini mira kembe na bovese, mira kembe koseyaka te. Pitu Zola. Passeport yango. Semble semble. Passeport yango ndesi ya teka ya mutuka, ozela voyage. Koko Zola fuma mputu, mama sp, mama sp. Non, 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 le monde, le monde, le monde est compliqué. Nzoka aleli, atali passeport. Atali passeport, ntango mosusu visa ezalaki te. Atali bien mpe visa ezali. Ah, sikoyo nakomatela wapi? Nakende na ye, ye aza musicien te ayemba te. Yakende na ye. Bakorde ye akende na ye. Ah, tata mabela atoka meno mama otoka te ndenge nini? Ndeko osekisa ngai. Non non. Jean-Cy Mayasi, mokonzi ya force ya Italia. Jean-Cy Mayasi, motema bato ya Clément Mayasi, yazalaka na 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 sœur na biso Nika Bokele, eh, yaya ba Peggy Bokele na pesi pe mbote. Jean-Cy Mayasi, force ya Italia. Po anyo otala tanga mbote. Jean-Cy Mayasi ebongaka même eh, Nika Bo nani mère pa lobi pona mwa litoyi esala pe mwa bien. Jean-Cy Mayasi, force ya Italia boye nde fo ezala. Ah, malgré tout bondo ozela concert, concert eza annulé. Ve Chaka Kongo. Eza annulé wapi? Concert ya ya, ya Koffi Olomide oh. eza annulé. Tote Bokelo. Moni moto oyo. Jali Bokelo. Yo molandi Eddy Diora te. Nalandi Eddy Diora. Alobi concert ezali. Oh, mais tomoni mpe héritier pas publié concert eza mais biso tomoni na U Arena na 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 page na bango ba annulé concert. Ah, José Mengi mokonzi ya bamama bakolo nzoto biki concert ezali boyo ndima te pourquoi? Tozela le 27 ongo eza kala mingi te. Attendons le 27. Mais pourquoi bozobanga banga banga bo? Ah, c'est que vieux, il peut confirmer plutôt que concert ezala yango. Ngai nalandi Eddy Dior azali directeur ya production ya Koffi Olomide. Abi Mopao abengaki ye. Mais ezali bouche autorisée. Yo bino leki na biso héritier héritier wala ta Apostaki ye. Apost. Tozala le concert 27. ezali bato bakende le 27. Ah, mais pourquoi refuser? Soki Koffi alongi ba bandeko na ye ba combattant. Mabe ezali wapi? Mais koyoka Koffi alobaki soki babome babomi jour ya concert wana. Mais papa, est-ce que ce qu'il a parlé c'est normal? Ofinga bato balaka na balabala, ofinga non. Ndeko na ngai, nayebi biso moto akosangana combattant ngai na kisasa ngai na kocombattre ye. Mais Chaka Kongo oyebaki oyo oza na Kisasa. Oh! Okotela bato baa na poto, okoma na difficulté Chaka Kongo. Papa, est-ce que ngai nafingaka jamais? Ngai nakosala bakota ma politique te. Mais tokokota yango sikoyo. Tala makambo elingi na palais du peuple. Population. Hey, balie ngai na rame, rame alie ngai. Balobi bobengisa ministre oyo atali makambo ya rame. Population bi lelo akolongwa, lelo akolongwa lokola ba député la ba peuple a voté mpo na bango lelo. Qui sont contre qu'on enlève les rames? Yaya, salle mobimba bato bavandi nie, bavandi nie. Qui sont pour que les rames restent? Oh! Eh, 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 eh. Nekomona ngai vraimen Congo bateki mboka na biso mbongo esombi Congo. Eh, Nzambe, Nzambe. C'est que ennemi ya Congo eza nango kaka ba gouvernement. Eh. Toloba bongo. Eh? Beba, ah. Bino, Vishaka, bino bozalaka tout pour ba gouvernement kokomela bango ba lettre. Est-ce que bosi bokoma te pour l'évolution ya mboka oyo? Jour mosusu mpo osali lettre moko bokokotisa yango mpe na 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 gouvernement. Tala niveau député ateki conscience na ye, abosaki la population moto avotaki ye po akoma wana. Moto afandi na mayombe kuna asomi mwa kende ya 1000 francs ngrame lie tata wana rami wana nazoluka ye. Vishaka Naloka Ivi Panda mosu ayeba danse ya rami. Eh! Vishaka Kongo, tomoni Papi Mebelanga. Tomoni Papi Mebelanga. Tomoni grève ya ba enseignants nyonso de wana di bazonga classe depuis de 2 semaines yango batangaka te. Chaka Kongo ntango ozomona makambo bongo bana bakolekaka na TV koloba te. Kasi makambo biso bazotanga te. Makambo biso gratuité enseignement esimba te. Chaka Kongo bana bazolela na classe ezoleka te, ba professeur bapesaka bango secours te. Chaka Kongo yo mpo oza na bana ntango ya Zaïre yo ozalaka na lelo ozali différence nini ezali? Seko na stade Martyr bakangi yango seko na match mbala ebele. VK bazobeta na alobi mpe azalaki éliminé. Ntango VK bazalaki éliminé, tala bana basepeli. Baimania. Ah? Baimania. Papa, tant que le Congolais bakokoka koleka babe yango ligne wana te ke mpo likambo ya mabele tozala ensemble, totalaka vision. Yo ntango oyekisa mobimba somona ndako Lumumba, immeuble ya Lumumba te, somona immeuble ya Kasavubu te. C'était des nationalistes. Napesi mama Rose Kasavubu, mama Rose Kasavubu, tuti commémorer 25 ans mama Hortense, wana première de première dame, mwasi ya papa Kasavubu. Oyo so akendaki ntango okende voyage, mbongo etikali azongisi na caisse ya l'État. Eh. Est-ce que niveau wana tokozwa yango quand? Oyo kobangaka ah oyo eloko ya l'État, oyo nasimba te. Lelo corruption ezo continuer malgré tout ba ko IGF azokangaka ba alobi etala pokwa mais mbongo ebi ngai nazoma papa eh, ingete Gilles nani Gilles Ingete IGF hmm. mais bazolokola Congo bato kola bango te bazo ose ko changer tala abi taxi omona taxi tala taxi moto moko na liboso hein hmm. mais on ezali depuis kala mais musée moto ya kochanger makambo wana musée le père non on doit changer ce pays comme les bougies ya mutuka on doit changer le pays comme les pneus ya mutuka eh wana mongolo ya bike mutuka ya ngoka mama na ngana mema ngambo mama mama ya ya Chaka Congo totikali na deux concerts fo ebeta tomoni Fabregas concert eza tomoni mpe euh, euh, Wazekwa oyo arapporte euh, concert est ce que tozotenir kaka bato bandeko na biso wana bakosala biso mpe kaka mambo tomoni tala solution eza wapi Chaka Congo na remercier bazotala yo na remercier pesa bango solution yo pesa solution tata wana Wazekwa na remercier ye ya nini mais il m'encourage euh, dans tout ce que j'ai fait mm. dernièrement atindi enveloppe Wazekwa wana Senghor Senghor ekotikela nga na ndako natali enveloppe natali mm. nalobi bana allons au supermarché bana balie ah moni bato tozokumisa bato Wazekwa bacombattant bandeko na ngai Wazekwa boyokela ye Wazekwa aza non conflictuel Wazekwa ebinisa mayemba que demande le peuple tala bato mwa biloko bacombattant bazolinga bakola nzembo wana que demande le peuple le peuple alingi nini balia kimia bana batanga soki yo soutenir kaka Wazekwa mpo asalaki mwa enveloppe mpo Chaka Congo papa nakumisi wera wati hmm. nakumisi wera te hmm. nakumisi Wazekwa pani mais il faut se retrouver c'est pas chaque jour tu, tu, tu dois pleurnicher de la rue il faut ba reconnaître mpe combat na yo mais comment bato mobimba meme wana problème tala moni couloir oyo aja otya na mbonda akufa na balabala wana te kaka na balabala nana kuna tosi na mbonda honorable Edi Yeli oyebaka ye papa social Edi Yeli molangi ya pembe Edi Yeli azali musicien mais oyo bato babetaki miziki banini esi balukaka ata moyen moko ya kosunga na dra na ngai kitoko na ndako sokode ezali okota tere wana te papa limbisa ngai wana na loka yango tika kobela yango tika mais sokode ezali na loka na loka ezala union bosala union na artiste ya danger parce que mbongo ebimaka kuna sokoda parce que bada docteur ebimaka kuna 5% social ekendaka wapi awa banganzami baliaka bango moko babosani ke biso mais yo mpo ozalaka kuna Chaka ngai naza agent sokoda babengana ngai nani yango babengana mpo yo mpo oza artiste balobi Chaka Congo très dangereux très dangereux nayebaka te likambo nini naza moto ala pe tala nasotaki elo moko ya bina filet limbisa nga nano na adresse message oyo mpona peti akoki ko ntango abengi Blaise Bula Blaise Bula alobi o Chaka Congo gaze peti wana Blaise nani bina filet oyebaka beni ya mabo oyebi beni ya mabo beni ya mabo oyebaka ye petit patron ya Choc Star patron ya maison Scarpa omo bajana na badefao ta bakombo ye damema na poto meme bamaître Gims wana c'est papa na biso beni ya mabo eza wana ngo papa mamuta amemaka maître Gims na poto te c'est beni ya mabo leki nanga bina file ben malade ben ndimbiama malade ya mama yemo napesi mokonzi papa Masudi papa Masudi merci na butu butu wana mbongo akisi eza te na babengi mokonzi Masudi abi Chaka Congo viens au bureau butu butu aketika mbongo na nini na mama yemo Ben Mabo est mort combien de mois na mort pas d'argent non. Pas d'argent ya kobimisa corps. Il fallait payer dans les 6000 conditions de dollars. Pas d'argent. Mais Ben Yamabo abima. Corps ya Ben Yamabo ebima na mokanda ya artiste en danger. Gratuit. Mbongo. Petit, bina filet. Moi, je na biso, ntango mosusu owa biso na sango. To na pouvoir. Pouvoir ya Nzambe. Lija Tshombo ye wana te. Hey, nga naza mise te oyo amemaka bibembe na motuka batuni na bamagistrat bajuge tangela biso mise oyo amema ebembe na motuka na poto na nini na motuka akende makala mpe ya son ame papa na biso euh, kende kuna na parquet si bamape déjà Lija Tshombo nakei bakonzi bolimbisa ngai ngai Lija Tshombo atelama fukama pa tata wazekwa Lija Tshombo afukama asenga wazekwa azoka bi ah! Chaka Kongo bayebisa ngo azala na kisi na ndimi yango lelo non moni biso tobetaka tolo te Dieu nous utilise ntango na pouvoir ya Nzambe ngai nabangaka bato wana te mais likambo tozoloba likambo ya miziki na poto culture na Congo parce que Imaki Makengo ndakozwa ye totamba naye na motuka otala ndenge baartiste bakomi babolole na Kisasa baartiste bakomi na suka artiste mobetela na molangi ya bière petit yo talaka biso milangi boni etekami tala bahotel ya 100 bouteille bake calcule 100 bouteille ya combien bazwi mwa geng wana tala niveau artiste congolais akomi nango omoni yango wana yo te oyo eza sute tala moni tosuki tosuki baza koganga wana Chaka Kongo tokomi na terminus frère yango yango oyo tozali awa na makambo ya papa na biso euh, papa na biso nani euh, nani oyo azobela oyo Yandi Mosi Yani Mosi heure yango tozali awa bon Yandi Mosi en tout cas na remercier tozali awa na remercier mais après heure yango yango faut belela tozwa ba lisuki parce que na remercier après tokokufa tokomobenga mama nani ba famille ya ba artiste batelemi bakotala eh, mama Olive akoya totala mama bakoma kobundisa mama Olive na mama Denise nani akoya kopesa mbongo na plus d'informations ah. nakomelaki euh, fondation Abed Achour oh. Ils sont de cœur avec nous oh. Babengi biso fondation mama Denise parce que yango bamemaki na AJ oh. Alors AJ wana ebobaka bato kuna kobaka lokola te oloba oh bon nakufaka te papa. Alors maintenant le problème c'est quoi? Yandi Mosi depuis une année banda abima AJ abima bakobimisa ye te mbongo ya bakonzi ya mboka eza te. Mama Kati ministre bisa kiti des arts mama Kati document ya na bureau na yo mama Kati limbisa biso ba faire évacuer Yandi Mosi tolembi kozalaka bibembe ya baartiste nakende ngai natambolaka Yandi Mosi amemaka na totambolaka na ye nde tozobandela ba examen wana ba actualiser yango toluka moyen ba évacuer ye nalembaka te nalemba awa mpe awa nazokende na makala leki moko asali seta na makala Tony Boli akati innocent Boli akati oyo bandi osala pa esobe mpe delema mpe alongaka ne pa esobe avakaka esa groupe na ye esomona bacomédien baleki na télévision que notre frère comédien est innocent asala nini ntango mosusu aviolaki non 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 innocent maître sama lopango na bango ya ezalaki na répétition papa ngai nakota likambo ya mayuya te aza innocent Tony Boli akati leki na ngai nazobunda ntongo azobenga ngai sika sikoyo abi yaya kotika ngai te d'une façon asali 7 ans 7 ans 7 ans mais ntango tosala esaya akoza makala tala bango babese bango na babese de toute façon bato bacomprendre que no basoutenir artiste en danger basoutenir la révolution culturelle vraiment merci vraiment. C'était Chaka Congo, l'artiste en danger. Ye moto ozalaki nde lelo tomeki kodiscute makambo nyonso etali baartiste vraiment tosimbi mpe bapoint oyo ezosala effectivement mpasi oyo ezoderange makasi culture ya mboka na biso. Culture ya mboka eza kaka miziki te, eza ebele. Culture ya mboka eza mambo ebele. Il faut tolandela vraiment social ya mboka na biso, makambo ezala énormément bien parce que Soki makambo eza énormément bien, ekosala énormément bien, ekosala normal. Merci na bato tu balingaka biso. Chaka Kongo, tokomi na biso na suka. Message moko oyo ekozala message yango parce que tolembi kokunda bamusicien, surtout baartiste comédien bakokufa trop. Message yango makila oyo tokufa, tokundi même pas deux mois, toyoka susu omona oyo nani kuna, oyo nani kuna. Ah, mpe bapoison, comment circule artiste oyo nani aza na poison, nani aza na poison. Basalaka nini mpo bamérite bapoison yango kuna na kuna na yoka biso révélation? Mosala moko ya Nzambe azoluka ngai. Mosali moko ya Nzambe azoluka wana, pasteur Denis Lessie? Non, ye te. Batini amoni na kati ya vision na ye, baempoisonne nga na trois comédiens. Baempoisonne yo? Ba, non, bazoluka, amoni déjà. Ke ba trois comédiens baempoisonne. Bazokoya koluka baempoisonne ngai. Mais ntango mama Chako, ntango eyaki awa te, moi-même j'ai eu ce rêve, moi-même j'ai eu ce rêve. Namona mpe moto yango akopoisonne ngai. Milobelaka yango. Mais yoka te. Milobelaka yango ekoma o bakoma émission oyo omoni. Alobaka yango. Je leur permets baya kopoisonne ngai parce que je dérange. Tout humain est mortel. Soki nasalaka mabe, bake na parquet. Ndenge petit oyo nani, mwana oyo komi nani, lite ya kanda moi bobo amemaki, akende funda kuna mpo namonaki mabe alobaki. So moto amoni asalaka mabe, ake funda na parquet. Ketiaka Kongo ayibi biso mbongo na biso, aliaka mbongo na biso. Soki mbongo soki eutaka soki wapi, eyebaka te. Mais nayebi ke basali na Nzambe, apôtre Valentin Katise, nayebi ke oza mosala na Nzambe ya solo. Mama na nga Micheline Chabani na kati ya Révolution culturelle, nayebi ke bokotika nga te. Mama Mireille Mbayo, papa na ngai frère Patrice Ngoye Musoko, ozompandra, bakotika nga te. Il faut des prières pour moi. Attaque wana ezali normal, base préparer déjà comment baélimine ngai. Oui, c'est prévisible, eza prévisible. Nde olobeka ba ta mosusu, ta mosusu émission asuka yango oyo. Nzoka alobaki na ye déjà. Chaka Kongo, nani yango alingi empoisonne biso? Chaka, mosala osalaka eza tellement monene, non tozwi remplaça te. Est ce que mpe pembeni oso entraîne motu moko pembeni akoremplaçaka olobi mpo yo mpe age yo mokende? Est ce que ososo ada motu moko olakisaki baplace yo okota, olakisaki mpe lobi mpe? C'est facile kodésigne motu, mais faut moto azala na don wana. Ce n'est pas facile. Bafinga yo moyibi, basola yo, baseka yo, Dieu, parce que ntango mosusu oyebaka te message oyo oyo ya mosala asalaka euta pa Aime Nkanu mosusu. Tuna fe Aime Nkanu, tuna makambo eke message ozwa pa Chakongo yaki ya nini, akoyebisa yo. Oyo nasalaka eza ya bonzambe. Satan jamais akozala. Mama Nene, mama Nene, chéri Nene, namoni opesi nini. Sandra Bumba, ozoseka koseka eloko noseka, oza pele kitoko te. Sandra kitoko eza nango. Sandra Bumba atiaka na kisi mwana mwasi wana. Oh, Sandra Bumba atiaka na kisi. Bon, de toute façon, bon, eza émission ya dédicace te, bato bacomprendre ce qu'on a parlé. Nasengi na bandeko biso ya combattant, l'heure est venue, ngonga yango ekoki. Totia na se quoi. Rien n'est impossible chez les Congolais, rien n'est impossible chez les enfants de Dieu. Essayons de se mettre ensemble. Ngai kuna proposaki ezala Kinshasa te, ezala Poto te, ezala ta monde moko boye, tokende kosangana na bandeko, tosolola. Nous sommes des frères, des sœurs, tokokabwanaka jamais, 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 jamais. Congo restera un. Est ce que kosangana wana wana to créer deuxième maisha te? Non, kosanga papa maisha te. Tala, la culture congolaise est en danger, est en danger. Bongo na oliseki te. Soki toye pa ya nani na nani na mémoire ya Papa Wemba, wa batia bakotia monument na ye po te koseka pouvoir ya Papa Wemba. Mpe Papa Wemba azalaki moto ya bolingo. Soki Papa Wemba azalaki ta mosusu, ango abunda makambo oyo. Conseil napesa ndeko na ngai Koffi Olomide ke azwa courage, aretire bamo ozomprendre. Tokomi na babe yango nini na niveau. Tovanda kimia. Mopa mokonzi, retirez vos mots. Ezalaki vraiment esaki ba bandeko biso moto ya pasi mingi en tout cas eza bien. Soki baboma ye. Non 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 non. Ce qu'il a parlé à part ça, non non non. Non akoboma ye. Bango nde oloba daki bakoboma ye kofi okufa. Non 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 non. Baboketsu wana babimisi ya bango bongo. Nalobi hein. Topela so moto te. Nalobi na Koffi Olomide a retirer ba mots na ye wana. Asenga mais même pardon po Koffi asenga ne pardon. Ne bien koto kosenga pardon ane facile te. A retirer mot na ye. Edi Diora ye so kopanga mokonzi sa émission moko a retirer mot wana et c'était blessant de toute façon. Napesi mbote mingi à tous les hommes de Dieu. Oyo ba hommes de Dieu ya solo botia Congo na mabondeli. Ba pasteur Denis Lessi banani bosanga. Nga ba homme de Dieu. Babi ya homme de Dieu. Nga ndoso mutu ba loba Nzambe na benga ye mosali na Nzambe. Totia Congo na mabondeli. Bosala prière parce que Satan aza na plan mosusu ya mabe contre Congo. Alinga makila etangaka chaque jour basepelaka bango baliaka so bamelaka makila soki ndenge toyebaka te. Mais Congo oyo basi congolais tosala makasi, tosala effort wana. E mokolo wana akendaki na ina ne papa ya mama mi ebisaka plaisir namoni Koffi Olomide alie communion. Ah, esalaka plaisir kabi Koffi azali moto malamu hein. Ah, ebelekela ngai ngabi eh, mais pourquoi olobaka Koffi moto mabe alie communion soki mona asala mabe te alia communion te. Mais tosi na émission émission directement kitoko. Kitoko. Mais question moko ya suka kaka. Ya suka susu. Ya suka. Yo, ofandisa nga wa. Lelo Fally Ipupa abetaki, alobaki oyo nyonso alingi abeta fo aya na nsima tuna ye oyo asalaki mpo abeta. Est-ce que okosenga mpe na Fally Ipupa ayebisa biso oyo ye asalaki mpo bandeko mosusu mpe na nsima? Mais Fally c'est un artiste congolais. Soki aza na solution yango tolingi. Mais ye moto abetaki. Eh, tosangana toyeba asalaki ndenge nini. Mais aza en danger, aza na ba babe yango nini azolandela ba mwa ba information. Ça s'est passé comment? Vous comprenez? De toute façon, biso tolingi ba artiste tolingi, nous devons être changés vision ya culture na biso, image est changée. Parce que le malheur, omoni que même banani babe yango ba taché ambassade na biso. Il ne fait rien pour notre culture. Il ne vend pas la culture congolaise. Parce que il y a des festivals. Et ça, la France, la Belgique, mais le festival est je crois que petit à petit, totiki mokumba ngo na gouvernement na biso, totiki mama Kati ministre ya culture des arts bundaka mama mokumba yo kozwa, mais mama mokumba en tout cas merci. Mais tokomi na suka, Tokomi na suka. Mbote na yo, na pesa mbote ya bato nyonso to baza émission en tout cas bo soutenir ngai. Merci beaucoup cher ami internet ezalaki papa Chaka Congo oyo azala Chaka te, Chaka Congo. Chaka Congo, hein, Pondu ya Congo. Pondu ya Congo. Merci pour la corrigé. Awa pena na ties koyebisa bino ke tosali bene mission oyo na monument ya Non, monument te. Na Pierre Tombali ya. Non, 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 non. Ni Pierre. Pierre, batiaka ni pose à Pierre. Ici, on tient Batia monument ya Papa Papa Wemba. Wemba. Ouais, ouais. Le jour où nous sommes venus, pour ça, il y a 5 ans. Vraiment, nous avons salama. Merci na ba etu balinga biso de prendre de loin, liker, partager vidéo, commenter si réellement ba remarque eza trop. La prochaine fois toza sous Papa Chaka po to meka kosolola makambo etali. Merci na ba etu balinga biso de prendre de loin. Merci beaucoup. Na trouva soli. Merci beaucoup na Océan Munene. Océan Diallo. Océan, après, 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 Océan Diallo. Océan Diallo, vraiment, merci. Océan Diallo, puissance. Ye mo asomba caméra. Kwa liboso to tourner émission en danger, c'est Océan Diallo. Oh, Océan Diallo, puissance. Tony Koro, boni bo senga makambo Océan Diallo, puissance eleki trop. Papa Chaka okondima puissance ya Océan Diallo. Yeah. Merci beaucoup na merci Koyago Belisha. Merci Koyago Belisha, maman Andy Luwawa, un enfant pas comme les autres. Na pesi yo mbote mère na biso. Merci Kola. On pesa mbote na Costa Couleur, le patron lui-même en couleur. A pas la couleur. Merci beaucoup na Chancy Mayasi, Force à Italia. On tema bato ya Clément Mayasi, ya zarana banika bokele, ya ya bato ba pegi bokele. Chancy Mayasi, Force à Italia. Puissance eleki tellement trop. Ah, peut-être que la puissance Chancy Mayasi. Mutaka la bilamba la ba Dosusu na biso, hein? bebele. Là, qu'il y en a. Dosusu na biso. Dosusu Parce na que biso. message ya ba tous les musiciens d'abord. Caribe, il faut arrêter de foutre à ta 1000 francs. Soki moto asengo mbongo, benga. Ah, mais bato mosusu baboyaki, faut totia bango na liste. Non. Babaleka te. Non, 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 non. Soki basengo mbongo ya RTNC, benga biso, parce que toremercie DG na biso ya RTNC, papa Feli Murumba, merci, mpe à son âme, conseiller Fumu Sabata. Ye banda conseiller ya banda likambo ya komba wana. Napesi conseiller Edi Lukuna Lukuna, en tout cas conseiller Edi Lukuna, en tout cas merci na ndenge okompanaki biso. Napesi tous les révolutionnaires, Pirason, Edi Mizele, Lita Bembo, bato nyonso tu, Mike Kamunani, tous les révolutionnaires, ah, Mama Magui, Mama Magui, la grande plasticienne, vraiment merci, à la prochaine. Merci à vous, à la prochaine, bye, ciao. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.